Vie eza compliqué ndeko na ngai, vie eza compliqué. Nga na na problème te, nga na kopera na tout le monde. Naza bien na moto nyonso. Hmm. Et puis nga nde naza boye, Franck Stemay, moto nyonso oyo asunga nga na vie, nakozala très reconnaissant. Très bien. Je crois na omona nga na donc na na seul artiste na Congo oyo na swala na moninga na artiste te. Hmm. Banda ko vérifier yango lelo. malgré batumbolako mingi mais malgré malgré matongi kotumbola kofinga na répondaka jamais mais nana kobetela biso lelo via montana montana lelo bato alobaka chita hmm. kolongwa na quartier la te vie mobebeba vie hmm. baskila euh, kutu akenda ose bakisi mo boye ndako na ye ezikaka hmm. akota akoma parte nde bato balinga na koya bato bayebisa wana na bulu na koya mais bato basunga bato liboso ezaka bandeko na nga wana hmm. fali déjà c'est un millionnaire yo il fallait bakabela nga 200 000 sommet des sommets grand prêtre 200 hmm. yaka na bona parler 200 000 aopesa te so lelo nga nakoyi hmm. aosala yango nde nayaki ozalaki ti nayaki na wewe nayaki na velo na jeep nissan ya nde ya nse modele bino fo modele bon modele oza ba V8 ba prix na yango eza ba moins de 100 000 asa likolo mwingi na kweya na nga sikoyo choisi matata eh. grand prêtre choisi matata tuna ye kasi ti wana voisin na ngai oh. mais tuna ye kasi ti choisi matata tuna ye sikoyo ndako ne moko ndako ne moko oyo bato ayebi ya danger oyo ya monene mpena atonga ba de palais ya minene mpo ana lara hmm, voisin na nga tovanda nde ba 0 heure boye tosola hmm. parce que palais ne oyo ya mystique wana olingi bapalais tout moni palais na yango wana mokolo ke kuna hmm. lopango elandi oyo elandi ya ngai donc ngai en tout cas na makambo bato bakosala bacourse wana botyanga te et puis nga lelo soki lelo mwa stabilité ekoma na vie hmm. eza mpona bato balingaka nga et puis namoni sikoyo motu moko aigle abenganga sikoyo grand prêtre ah aigle abenganga grand prêtre ovi nayibi mpe kombo grand prêtre eh, otikali bongo grand prêtre somi eh, fale alobi grand prêtre yo boya ke bandule kozonga te chez Djonga chez Djonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia komela mpe koyoka ndule na niveau ya deux fois te boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023 ouverture officielle ya bandule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4 x 4 grands chanteurs de mon pays à partir ya 20h jusqu'à l'aube pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo la voix qui cloche elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h ti na minuit kasi tuna ngai nini kaka soki emeli asilisi mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec dj bobo oyo akosepelisa bino na bandule mpe na ambiance ya kitoko Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya kin, c'est Djonga Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy le Sec na nsima ya McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Attention, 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 attention. Lelo tumemeli bino triple action na kombo ya Maxi Bio Café. Maxi Bio Café eye mpo na kopesa kimia na bavi na biso. Pourquoi tobengi yango triple action? Maxi Bio Café ezali kopesa solution na trois catégories ya baproblème ya santé. Ndakisa, éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, mokongo pasi, ata kozali na problème ya érection faible. Maxi Bio Café ezali kopesa yo endurance mpe efficacité esengeli. Ya mibale, Maxi Bio Café ezali kosilisa graisse nyonso na nzoto mpe kopesa yo taille oyo esengeli, libumu ata soki moke te. Ya misato, mpo na baye bamesana kosala mosala ya pasi mokolo mobimba na se ya moi to mpe na se ya malili. Maxi Bio Café ezali kopesa yo vitalité mpe énergie ya kosala mosala makasi uta mokolo mobimba. Bosimba ete Maxi Bio Café esalami na baplante naturelle mpe efficace mpe ezali na lolenge nini esengeli komela yango mpo na kobeneficie na triple action. Mpo na baye bazali na mikili ya poto, baye balingi kozwa Maxi Bio Café, bolanda biso na nzela ya singa na banimero etiyami wana mpe na baadresse oyo totieli bino. Maxi Bio Café eye mpo na kopesa kimia na bavie de couple na biso, na basante na biso. Maxi Bio Café ezopesa nzoto kolongono. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura. Chers amis fidèles internautes, bonjour et bienvenue. Merci également à tous les amis de Franck Stemay. Allez, bonne année, meilleurs vœux partout où vous nous suivez à travers le monde. La série continue jusqu'au 31 janvier. Et là, la série de vœux va bien sûr se terminer. C'est l'émission Face à Franck qui commence, qui va recevoir pour vous un artiste et musicien déjà connu, qui n'est plus bien sûr à présenter. Il s'appelle Montana Kamenga, sommet des sommets. Il est venu nous voir, il a quand même un message à nous passer, mais on va parler avec lui concernant sa carrière et son groupe. Donc bien sûr, qui travaille toujours, mais je vous dis déjà d'aller consulter sa chaîne YouTube. Là, vous trouverez bien sûr un single, une chanson dansante intitulée Bassi Bazoyo Kate. Donc voilà, l'artiste nous a lancé. Mais il y a aussi beaucoup de singles que l'artiste prépare bien sûr en studio. On va en parler bien sûr avec le sur place. Montana Kamenga, bonjour et bienvenue. Bonjour Franck Stemay, merci. Bonne année. Bonne année, bonne année, bonne année. Ah ouais, tout le monde a depuis, ça fait un an. Ben oui, yo qui m'a dit, yo qui m'a polémique. Yo so moni la côté là, yo ah, yo bato, alors que biso siko ta logique qui m'a biso. T'es jamais hein, ça ah, mais na sepeli quand même nous penser na nga obenginga, vraiment c'est gentil. Santé net. Bah ça va par la grâce. Hein. Ouais. Non mais bimi non c'est bimi moi c'est que ça va. Non, talaka France ma benginga bon. Héritier pour habiter au Kende, bon na sukoli ka na lati na ina ngai, na ina normal. Lati mo lati nini Montana? Non, normal kaka, normal. Il est pour lati très bien. Talaka, na Hollande Montana Kamenga. Alors, année 2022, et lesquelles on ndenge Ben ça va un peu. Hein. Moi ba difficulté elle est belo mi tokutaki année on est les totali na matanga yo yebi pas douleur tozali nango. Ben, tomekaki kosurmonter yango, mais ça va quand même. Tosali mpe mwa single ebimi, mwa banzembo ebimi na basili oyo nano ebimi te, parce que toza na deux projets. D'accord. Album na biso oyo totiaki single basi bayoka te. Donc album oyo titre nango Gender. Gender. Donc presque à la fin, hein, 95% déjà ya biloko to tosali. Parce que ya biloko ya mike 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 kaka. Parce que Pito Lukaya ndenge obayeka makambo ba Google banini, parce que partenaire nanga mpena Pito Lukaya. Oh. Pito Lukaya azalaka na Uganda, multimilliardaire na mikolo nde bon abe na pemaka na ozela Pito Lukaya napesi mbote na Uganda grand poète. Donc ye aza moto oyo atikaka nga na nyokwama te, naza na un petit souci te quoi. Donc ye mpenza asungaka. Et puis oyebi que de tous les temps héritier Mvuki, donc ya makambo tout ye nde agérera tout. Abaye mikolo oyo tokende nango na malembe yango moni, mais bientôt tobimisa so ya biloko. D'accord. Alors ndeka obandi nga mpe ngai na banda émission na yango, parce que ça fait un an tokundaki Général Defao en janvier 2022. Un an aujourd'hui, quel ressenti pour Montana? Vide eloko moko ezozanga ozo réaliser neti nini après un an ya disparition Général Defao? Ben, après un an disparition ya Général Defao, mpasi ya makasi. Omoni aza moto oyo tomesanaki trop. Donc nde omoni ngai na héritier boye, eseke ye mpe ngai ozala ata oleka émission te, mavandi aotala azocoache. Donc eza vide mwa ya monene atikeli biso, mais bon toza na choix te, faut toasime, eza nzela biso tout. Toza na choix te, faut toasime. Mais est ce que oza na mwa nouvelle ya Big Stars? Ils ont évolué un an. Non, j'espère qu'ils ont bien. Nayebi qu'ils ont bien. J'espère. Non, non, j'espère qu'ils ont bien. Parce que nga babenganga te. Babe batu tu boya mais yo koya te. Ah, pour la nini? Ah, Peut-être batrouvaki mie bato oyo baleki nga, bato bazotombola, bakotombola bango banini, mais bon, ngai nayebiki wana eza eloko na biso. Non, ti baboya oya eloko elekaki. Non, rien. Nga azalaka bien na bato et tout. D'ailleurs, famille ya général, des fois so bazalaka 1000 na kati ya famille wana, baprudent, baalfi lulendo, bandeko ne nyonso tout wana, so bazalaka 1000, donc déjà 998 baza bato na nga, tozalaka, toliaka, tomelaka. Peut-être deux kaka nde bakozalaka balingaka nga te. Soki otuni bango mpe balingaka nga te, omona mpe tosala na biso, toswana te, eloko te, eloko te, eloko dans les vides, bon. Mpona Chirac moto akoma leader kuna? En tout cas, nayebi te, je ne suis pas au courant, informé na mambo ya nini ya orchestre wana, naza bino informé nango te. Mais eza regretté parce que eza patrimoine quand même national. Ebimisi bino, ebimisi bakabose bulembi, ebimisi baartiste ebele na Congo. Lelo, est-ce que to assister na disparition nango po général Defao? Non, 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 non. Lokwa omoni bango nde moto azwi yango, je crois aza très fort. Nandimi te ekolimwa, parce que so bayebi, so bayebaki ke ekolimwa te, déjà bamontana fo tozala, bakabose fo bazala, bagirbo tunta fo, po des fois asali bato ebele. Bato ebele. Bamakuta, blé de blé, donc toza éparpillé, ba Jean Louis Bikunda, Basman. Donc toza vraiment ebele. So bayebaki ke ekolimwa te, banga basociété moko na biso, mais lokola basocié peut-être biso te, donc baza sûr na makambo na bango. En tout cas, nga nayebi ke bazo évolue bien. Osoyoka ta mwa Donc nayoka naza ekufa te. Mpona ekufa te, tokoyoka ata mwa nini? Nga nabi na sens nini? Na sens ke nga naza trop studio. Je crois naza trop studio, nakoma passe bajournée nanga na studio, bainternet kutu moto informe nga, héritier voki ke non, ta balobaki boye, basalaki boye, moto boye kuta fingi yo wana moto chrétien. Bafingaka mpe? Ben oui. Osalela yo, osala no problème te. Te, bachrétien yanga yo, aye bachrétien yanga trop. Moto yango mpo omona azochrétien nga, ata so nasunga ye na vie na makambo mpenza oyo ya vie ko ke mpo moto amona na boye ngai nasala, mais omonaka aoleka na batv mpe azochrétien. Namona yango eza nango normal, namona yango eza ngai aza déjà mwana Nzambe, donc nayebi ke soki élévation moko ezoya makasi, ezalaka na bandoki batiaka mwa bakala bani, nazwa normal, na répondaka pe te. Ah ouais. Allez, on va évoluer bien sûr avec Montana Kamenga sur ce plateau. Basi bazo mais, oui, mais na mpona osukisa, Big Star eza orchestre na biso. Neti nga boye, donc général des fois azonga dans le néant, akomisanga lelo motu, donc eza orchestre na biso. Même nga kote naza, nakolinga ekufa te. Donc nayebi ke soki ekomi na batemps moko mpenza ke ekomi, bon, nayebi bakokende na bango bien, mais lera mokolo eza bakokende bien te. En tout cas, nakoporte pierre na nga et puis même baa na besoin na nga te, mais un jour so bavandi, bamoni ke ah, moto oyo fo azala, so babengi nga, je crois so na disponible na koya. Eza mouvement na biso, tolingaka yango. Neti nga mpena nakobosana Big Star te na vie na nga. Lelo so nazwaki mwa barespect na baquartier latin et puis na ba papa, parce que Wera c'est mon grand frère. Donc nazwa respect ba Wera, ba JB, bato ebele, eza mpona Big Star. Donc eza mouvement na biso, donc sans arrière pensée, nga naza mwana Big Star, je crois nako abandonne yango te quoi. Loba bango baabandonne nga, mais nga na abandonne bango jamais. Bonne chance na bango esika. Bonne chance, bonne chance. Bato nyonso bazogérer Big Star, toza na besoin na bino. Je crois na okota en contact parce que un an après la disparition du général Defao, biso bayeya ye, faut toyeba évolution ya orchestre, eza important. Ekokufa ndenge wana te, ekosala malamu mingi te. Alors Montana Kamenga, to évolue na biso, mais basi bazoyoka te na kati kuna. Ntango nazolandaka toujours générique wana, namoni reprendre cri moko général asalelaki biso na nzembo, asalelaki Biga Tumbu. Bweta. Bweta, oreprendaki yango mpo ani? Non. Karasa bacri. Cri wana eza cri na ngai. Omoni, général c'est mon papa. Lere aye, toyaka obligé, papa aye, bana ndako, nga azalaka na orchestre na nga, je crois omona ngai na bamusicien na nga, tozo accompagner général des fois parce que papa moto asala nga. Lere aye, d'abord général ayebaki so banzela kini te, donc naa obligé nga natambusaka ye, omoni koto banzela basala sika bani. Donc so peut-être mpe biso bana nini tozalaki te, anga aza mwa perturbé moke quoi, donc tozalaki obligé tozala na ye. Alors nani Teyombala aza kobeta epa na nga avant général des fois aya, via baki non, wana aza mwana na yo, aza pa na yo, tinga na koya, toza kozala na nga. Alors na orchestre na ngai, safa mpena tolobeta conseil mo na Kimpese. Napesi kuta leo edika trois fois gérant mbote, tolalaki na hotel mpa na ye wana, tozobeta wana le tokibeta wana. Siko bana Kimpese bapesi biso cri wana, bweta. Bapesi biso bweta wana. Alors lokola Théo Mbala moto azalaki animateur principal, donc ye moto azalaki kobwaka yango. Alors leur vie aye, donc nga na orchestre nga na ngai na Théo Mbala na bamusicien na nga bafuala, bajaneli, barite, donc bamusicien na nga mpasi etu tokendaki solisela nga petit bapeti nani mboka lia mini solo biso ti tokobetela vie. Alors lokola soliste ayebi da basebela aobeta yango carrément, donc baobwaka mpe cri wana. Vie mpe lokola na studio po vie laka yaki esengi fo abimisa eloko moko babebeka aza awa. Ndongo tosala nzembo moko Innocent Mowei, eza yanga, asalaki yango na orchestre na nga, mais vie atiaki biso poids, toyembaki na ye, bato bacomprendre ke ah, général aza na terrain. Nde akomisa eloko ya mibale wana Biga Ntsumbu wana, nzembo ya Biga Ntsumbu. Nde omoni Teyo sikoyo azwi cri na biso, abwakeli vie. Sikoyo lere nga sikoyo nasali eloko nanga, parce que basi bayoka te, eza deja biloko si tosala déjà kala. Kutu biso kobwaka yango déjà avant. D'accord. Donc, obligé d'être obimisi yango ezala mpe kaka mpo na mémoire mpe tokanisaka mpe VDF. Très bien. Big Antumbo Pro de clin d'œil spécial à toi depuis la Suisse. Na toujours na Angola, toi na Suisse, mais la personne va mbote belé Big Antumbo Pro. Na kanisi bango ba Santos de Gira, na mi Angola, biso nyonso na kati ya Lausanne, na yebi tozalaka wana. Staff efanda kitoko, merci. Na ndenge bosoutenaka toujours Franck Stemay, on est ensemble. Efe na ngai nakobosana te Gobelisha. Merci beaucoup. Bana Lausanne mobimba, clin spécial. Bolakisa ngai bolingo. 2 jours après na kota wana. Tout soki oke France semaine, opesa moto moko dégâts. Adieu Diogène. Oh. Yo moko opesa nga. Après na Suisse, hein. Dégâts. Voilà, mwana poto atanga. Ah ouais. Très bien, on va évoluer. Alors, Montana Kamenga, Obike 2022, c'est vrai, tobandaki tokotaki yango bien mingi te na problème matanga, mais tosilisi yango quand même bien. Na stade de Martyr, avec Fally Ipupa. Ekomelaki yo ndenge nini sango wana qu'il faut bobeta stade? Montana Kamenga ofandi kaka boye. Non, stade wana oyo ya Dicap wana, d'abord nayebisi d'abord merci ndenge apansaki na nga et puis na bandeko tu ya quartier latin, merci parce que na tremplin na ye déjà bandeko no tika mwa kala baaccompagner quoi. Donc biso ozalaki koaccompagner to bate tootya coup de pouce jamais, parce que stade biso ezalaki nango ye moko, biso oyaki kaka surprise tamoni, mais esalaki mpe bien. Nga déjà stade yango totiala ba combien, ba 5 ans passé, 5 à 6 ans passé déjà, Fally abengaka. Oh. Oui, kena obeta na stade et puis publicité ebandaka déjà, mwa bamakeyela mike mike ebandaka. Après anilaka yango, anilaka stade wana, et puis eleka nango tosola na so mosusu mambo ya stade te. Eye kosala sikoyo tobetaka concert moko ya na Simolo Katondi. Tozalaki na basam, tozorépété pa na nga na crèche. Bobeta pa na Boduka, je pense. Tobetaki na Papa Pitolas. D'accord, very strong. Tozorépété pa na nga e basam, sam aza koya, Simolo aza koya, orchestre yango te accompagnaki Simolo. E jour mosusu tozosolaka na Fally, ayebisaka ah, namona ekutu nga basamba nini mpa na nga nisi orépété mpa na biso. Ah, mino eza idée moko bien, banini eleki nango mpe. Et un jour namoni kaka telefone eleli, abengi ngai: ah, ndenge nini famille, ndeko anga bibi ya ndeko non na ngai, tomonana mpona tosola mwa lisolo moko. Après kofungola nga eza mpona boye, mpona boye, mpona boye, mpona boye, et puis c'est bon. Nga nabengai mpe nani, Mpasi Ekos Mbonda, nayebisaki mpe nga bino tokutana place moko na Kasavubu wana, tokutana biso tout e tolandani ti place baza korépété. Tokomi, tosololi, torépété mpe, mais bato bayebaki te. Tosali répétition une fois, torépété a tokole baentrée na biso, makambo biso tututututu, et puis na ndenge elekaki wana, vraiment elekaki bien. Vraiment Fally, félicitations et puis merci. Ah ouais, elekaki très bien. Bato bayebisi ngai bi ah obike tosepela na Montana, chant, danse, vida te banini odemontraki bato ndenge na kanda. Eske mpona bana mai bayaki pembeni na wana to stade kaka oyo ebeta kala elamusaki so biloko ya nzoto? Non, non, d'abord déjà oyebisaki nga déjà mwa banguma bato banini, eza normal. Biso tozali wana, toyei baartiste mo talentueux. So ozwi moto oka modogo, modogo na chambre oboma ye. So ozwi moto oka Sam, Sam banda toyeba ayemba sans demi ton. Ozwi moto oka Gibson, Gibson ayembaka makasi. Ozwi su nga nazali wana, nga mpe namekaka mwa ndambo. Oyembaka danse. Sikoyo ozwi su Fally, toyeba sikoyo 5 chanteur na Fally, au moins quand même toyaki mwa toyaki baprofessionnel mo baza na maîtrise ya mosala yango bongo. Et puis ngai sikoyo nayaki na chance mo parce que nazalaki na bato ebele na kati ya stade. Déjà biso Staff na biso tosombaki lokola 8000 billets, oyebi ti tokana babanderole ezalaki bani yango moni ndenge nabeti vocal, donc eyaki ke stade ifo eningana kaka, mais vraiment elekaki bien. Ah ouais. Elekaki bien. Alors bastade mosusu ebeti wana, Wenge ebetaki, tomoni mpe après jeune frère na bino Héritier Watanabe, tout ça. Mais après bapolémique oyo erégné, Montana oza leader ya musique ya Congo, osali mpe mingi. Polémique oyo erégné autour ya bastade oyo, okoloba na bapublic nini baotala biso? Oza artiste ya monene, oyebi quand même baénergie oyo motu fa dépenser mpona kobeta stade. D'abord, motu so abeti stade wana, il faut féliciter, il faut obetele maboko, parce que biso obetaki na Fally na stade wana. Biso okoti stade ya Fally na 16 heures. 16 heures. 16 heures, mais nabi mpo okota na stade wana, mais il faut pika te. Et puis nakota na stade wana, tala stade wana ndenge ebeta boye, mais Fally, en tout cas, wa mobali. Donc soki lelo oyo, soki moto abeti na stade, il faut koféliciter ye. Banda na Wenge ya bango nyonso, tout Fally Ipupa, Héritier Watanabe, vraiment bravo, boza mpena mibali, boza mpena mibali. Ya facilité, hein? Non, ya facilité, ya mpena facilité. Alors année oyo, des affiches déjà. Ferre Gola le 24 juin et puis Félix Wazekwa na août. Oyebisa bango nini po? Non, courage kaka. Yebeti stade déjà. Te te, déjà oyo wana oloba kaka ke topesi bango babonne chance. Nayebi ke koleka nango bien, po motu soki aza tieke ya kobeta na stade, seka aza sire na mamu na ye, donc baza sire na mamu. Je crois ekoleka bien, ouais. Allez, Montana Kamenga, clan Quartier Latin, eza clan moko monene lelo. Tomoni bino na stade, en tout cas, nabengaki champion JKP là. Esthétique. Ah, fête anniversaire. Joyeux anniversaire, mon frère, mon pote. Joyeux. Nga dans le studio. Ah, non, mais non, ça, le gars, moi, le Si, si. Esthétique. Namonaki suki wana ebimi susu ebetaka na Bercy. 20 ans après, nayebisaki, mais jour oyaki yaka nango futoleka nango so émission mpo esala esala eloko mwa bien. Mais bato bakamwaki absence ya Bouro Mpela. Ti bovandaki wana, bokanisi boyebaki te kani Bouro aka na Kini? Non, ngai neti nakoloba neti ndenge nini lelo oyo obengi nga awa tina mission na ye, mission na yo siko ndenge na ye mission nango, soki moto nanga somi ndenge nini oye mission, mais Héritier mvuka ye te. Lele obengaki ngai quand même, mais malgré tout nga afana ya frère ici ayeba po ye mutaka na baprogramme tant so lelo programme moko ezalaki. Moi, je pense que nga nakoyebi soki eloko moko, Quartier Latin, je crois na tobandi oswana te. Non, bandi oswana te. Te, tozolinga mpe toswanaka te, tozoevite mambo wana. Je crois oyebi ke Quartier Latin eza soki obandi banda ba bamascotte de Catalas, basuzuki, ti lelo na Umba. Umba lipasa. Donc obandi na bango na mitie te, obandi na bamascotte. Te, mpoza na génération na bino ti. Kasi yango na biso, obandi na bato ya liboso na mpo biso oyaki na biso koya, tobandi na bato babanda orchestre wana ntina lelo bato basukisi yango baumba. Je crois température eza bien, tolinga mpena mambo osona te. Lelo oyo 32 ans Quartier Latin ezalaki na na Fikine. Na Fikine, bato bazali baFally bazalaki biso. Nga azalaki na concert na Zambie, nayaki te, vi ayebaki nayaki na Zambie. Et puis tosololaki na ye, nazalaki na Lusaka jour bango babetaki awa. Nga abetaki na mboka mo Solwezi. Solwezi. Solwezi, nabetaki na Solwezi avec Godric Noni, producteur nanga. Et le nakomi na Lusaka avant concert, vi abengaki, tosololaki na vi, na expliquaki ye mpe ayebisi ngai nafale billet balinga benga osimba te, parce que bino ozobeta dimanche, ngai nabeti samedi ti 6 heures du matin. Donc le temps nazwa nakende Ndola, Ndola nazwa avion, nakende esinga fo nalala, donc linga osimba te. Mais bato tu bazali wana bareprésentaki kaka biso ti eza mpe kaka Montana mpe kaka azalaki. So tozongi mwa moke, baBouro Mpela babetaki anniversaire mwa Quartier Latin, bazalaka na basam oyo ezalaka. Awa bazalaka na basam badepicho Savane banani, nga mpe nazalaki te, donc bareprésente kaka biso. Alors biso mpe le toyi na stade ya Fally Ipupa, toreprésente mpe kaka bango te. Donc eza kaka Quartier Latin, eza clan moko, donc eza famille moko ya monene, donc sans rancune, sans eloko moko, sans rancune. Mais nga nayebi ke jour toyaki na Fally, aza kobenga bato, mais mingi baza koyamba batelefone te wana. Miso nanga, ben oui, mingi baza koyamba te. Mosusu mpe bayaki okipe, bon, nayebi te. Mosusu akozala mpe ta mosusu azalaki nde na Kinta, ayaki libanda, mosusu mpe ayaki na mboka moko, achange numéro, donc peut-être. Mais en tout cas navandaki na Fally. Ti conseil esilaki, azobaka bolamu ya ba musiciens quartier latin, bolamu ya vie na ye Mopao, ya bato tout. Atikali koloba ata mabe ya moto moko te. Et puis aza na souci ya bandeko ndo babiso tout oyo. Parce que ye akomi deja na tremplin mwa likolo aigle. Aza mpe na souci mpe ke non, bandeko na ye mpe fo mwa moto na moto azala mpe mwa bien na coin na ye. Donc sans rancune. Donc bourreau azala na motema Fally. Très bien. Ouais. Et ça, les bien réponse na yo, Montana Kamenga. Mais bon, quand même, réclamation à vieux, demande à vieux, vieux Labino, Koffi Olomide. Ouais. Mikolo azo répété toujours, comme il a poussé Bakoko. Montana, bino, ouais, bon, c'est la moins fort quand même. Nazo comprendre te. Abe akomi na posa bakoko, ye asali bino ti. Ye paza na posa bino bosalela ye bakoko po ye asepela. Abelengi ya vie, ye mandefa pembe. Po bakoko bakoko ndenge na kama po nga nabi neti nga na trois koko. Mwana nga liboso abota bana misato. Siko leo ozoloba musicalement. Omwete leo nalonga na lunettes kotaka wana ekomukanga mopao. Donc leo olobi bongo esali nga mpasi nga bi oh. On dit aboti bana babota te, ok nga na déjà na bota et puis bana babota. Donc musicalement aza na posa bakoko. Bakoko ouais. Mais ye aza papa, obi papa so azoloba mwana faut se taire. Oyo papa alobi nga nako contredire yango te. Te contredire te mais ezo déranger bino te. Qu'est-ce qu'il faut ça bakoko? Franck, ngai eloko nayebisi omoni ngai okutana na bana na ngai un jour okendaka bapoto okutana na bana omona éducation bana na ngai omona ndenge ngai nazala nde nde na éduka bana na ngai bana na ngai sikoyo omona bana ba réseaux sociaux te ba réseaux sociaux bana bakombo mosusu bana bakombo mosusu oyeba bo te oyo mwana Montana. Donc na éduka bana na ngai ndenge mosusu et puis nga so naoloba na bana na nga bavanda na nie akovanda ata aza na ata na na raison nga na faute mais so naoloba na bavanda nie ti na osisa. Eza eza attitude nga na adopta. Donc lokola Koffi Olomide aza motu oyo a participé trop na vie na nga musicalement, a contribué trop. Donc ya koya koloba likambo moko te nga na ya na contredire yango jamais de la vie nayoki et puis navandi nye. Okopesa bakoko quand même. Okopesa banda mpe kala. Non, nalobi nga nako répondre, nabi nako répondre viana te. Omoni nga toyi na quartier latin ti. Nga nga azalaki koleka na batelevizio mpona koloba makambo ya quartier latin banini. Osomona 15 jours naloba contre Koffi Olomide. Natikala kosala yango te, même balibanda nasala yango te. Sikoyo lelo nakomi libanda sikoyo na bana koloba likambo eza contre ye, omoni teke nasu mobali te. Donc ye papa alakisi posa na ye, biso oza bana ti. Biso tout te na bino nga nanu. Nga mpona éducation oyo papa na mama bapesa nga, e papa azoloba na yo, il faut se taire, ovanda nie oyoka oyo papa alobi. Et puis c'est tout. Très bien, merci Montana Kamenga. Selon yo, la plus belle voix de tout le temps, il y a groupe Quartier International, de Bobeta Wana. Moto peno monique non non, ça c'est la plus belle voix du groupe. Non, le Quartier Latin déjà pourquoi ta Quartier Latin faut boyemba. Parce que mon musique oh ils ont quartier latin, ils ont orchestre nous tout. D'accord. Tout na bato ba uta ba orchestre nous ba quartier latin ba mona minda. Oui. Différence dans nos amis. Kuna ya musala. Donc so yemba ma oyemba te na quartier latin ko beta te. Donc bato nyonso oyo baleka na quartier latin wana baza ba bon. Ya makasi ya kosakana te. Oyebi mwana moko abenga Mirage, Super Sonic. Super Sonic. Oyo wanda ayemba. Oyebi garçon abangisaka na studio. Asala nini? Tozoyemba nzembo ya ya eyinda kaka ye eyinda libela abeta vocal moko nayebisi yo non nabenga ye mopanzi nga mais osalaka ndenge nini koyemba boye ozomonaki batalent batalentueux bayaki ebele na quartier na te. Donc eyaki orchestre moko en tout cas motu tout ayaki na talent na ye ayaki vraiment. Donc kuna so wana talent te okota te. Donc tout nga mpo na nga meilleure voix eza bato tout baleka na quartier te bana ba meilleure voix. Bato tout. Tout le monde. Parce que tout le monde aya na un plus na ye. Soki obandi otala opesa nga raison zwa mpenza bato tout baleka na quartier te tala baport na bango omonaki na motu mosusu atia mwa moyen na fondation te fondation te fondation ya ba Suzuki. Po bango babanda plan na bango ba Suzuki. Mais soki otali ba oyo tu baya wana omonaki mosusu ta mosusu atonga mire ya koto oyo, mosusu mpe ta mosusu atiaka batole, mosusu atiaka mabaya, baoyo mpe baomba lelo mpe baotya bacouleur ya pembe, ndako eza kitoko balelo tout le monde ntina baomba po omba mpe ayembaka très bien. Omba. Ayembaka très bien taka Jean Goubal moto aya na ye. Donc kuna bato tout banda na mascotte de Catalas ti na omba lelo babon na babon. Osoki album Légende? Oui, via tindela ngai nzembo ya nzembo ni mo ya femme. Femme. Une belle chanson. Ok, moi. Très bien. En futur avec Charlotte Dipanda. Une Femme. belle chanson. Te mais boulot ya makasi. Hein. Boulot ya makasi. Ouais. En tout cas, bravo. Mon père, bravo. Très bien, Koffi Olomide, bravo. Moi, idée moko boye, c'est vrai, il fallait initier déjà boye. Suite ça tout le monde a bien ensemble les sous un jour et où ça la bien. Non, tout ça dispo hein. Bah tout baza na disponible. Moto aboyi projet moko aza te. Ça suite eza nde bosololaki na bana mai. Non, wana ezalaki tokutana non suite moko eza te. Wana ezalaki sikoyo motema malamu ya Aigle avandi atala bino tiens. Nga mpe nakomi mpe na mwa baniveau na nga moko boye me bandeko oyo ba bandeko oyo tosufa na bango tolia mpe mwa kwanga mwa likayabu mwa mbala mwa nguba nabenga bango aya. Bravo mpo na ye. Eza c'est pas donné à tout le monde hein, ke moto moko aza na makambo abenga bandeko na ye. Bravo. Wana eyaki stratégie na ye asalaki toye tobeti stade esili mais oyo oya ebotaki likanisi mosusu te, hein, non? Non, en tout cas nga naza ata na idée moko te. Nayebi ke toyaki tobetaki eloko wana esili. Soki mpe moto mosusu azali mpe akosala idée moko ya bien à part Fally, tozala pa partant toya. Ah ouais. Mpo nga nawaki idée moko ezobotama neti dynastie. Bon, nameki otuna ngo kini ezala nango kaka bongo kini neti mpe babulelaka nde idée ebandaki na poto. Babulelaka to jour mo baotonga babi ah nini omona mercredi aza na poto dimanche et puis baza otonga bapire yo. Oh, héritier mvuki yebisa ye. Nakota na jeune wana te. Bapire yo donc kini fo yokaka noka biyoka ya choix te. On va évoluer avec Montana Kamenga, l'homme de Djenda. Très bientôt, Djenda sur le marché des disques. Et au ça, la. A frappé, hein. Frappé dur. Hein. Banzembo. Na biso na frappé dur. Na frappé dur. Surtout nzembo wana Djenda wana. Mama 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 mama. Nayebi te. Mama oyo moko stade obeta ngo campo Fally ngai Fally apesi bino makambo mais après. Non, non. Oyebi ke na famille bokozala pe mwana suka. Akomosala mpe honneur ya famille. So Fally lelo asala honneur nde olobi abeti bastade banini mais bravo Nzambe na lisa Nzambe nde Nzambe asalaka mokili na ye ayebaka le 29 yaka le 29 octobre. Le 29 octobre. Le 29 Fally akobeta na stade na lisa na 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 babengaka nini na livre d'or ya Nzambe ezali. Lelo oyo moto soki amati ezalaka Nzambe moto atomboli ye. Ata bolobi biloba loba so Nzambe alinga ye te osalama te. Donc eza Nzambe moto atomboli ye, Nzambe moto alinga abeta jour wana. Oyo nga Nzambe na alakisi nga te ke oyo no moto ala ndenge eza le 14 février. Nzambe alakisi nga te, nakoforce te papa. Nakoforce nature te. Et puis biloko moko ezalaka ekóma na temps moko mpenza omona mna etala yango mpenza ekoki bon ah, fo nabeta yango. Mais quand Montana oui. Mais obande carrière solo, ça fait combien d'années aujourd'hui? Ngai eza kaka te omoni omoni mabe na biso bacongolais série moko boye Kinsa omoni baba Maringa baba na biso baza mwana balabalo. Ok. Maringa. Maringa bana musique na Maringa papa papi tolas na limo 62 so kati chaba deuxième parcelle biso soko toza na se. D'accord. Donc oyo oyo ya quartier na nga na tambola ba makolo awa ba nini donc soleil na ngambo soleil wanga we na ngambo. Ah. Donc na vie nde toza wana eza eloko na eloko ya na temps nango Kin Service ebandaka na Maringa ah ça Kin Service Express. Express ouais. Bon mona ba Express ebimaka. Ya kosakana te. Donc comment alingi alingi oyo cope moko boye te. Lufu ebimaki ya te. Tout le monde. Ti bato bakufa. Ok, eza na bato moko badestine mpona lufu. Kenza oyo bango baoresi vie na bango mpona lufu. Mais ka yo moni kaka ke non Dieu merci Mbadinga akomoke lufu yo mpe funa mais non ntango soki na kodona yo te. Ozo comprendre. Lelo mambo stade wana eza na bato bazomi mpe oyo bazoloba wana bazo prononcer bakose prononcer bakobeta. Eza na Nzambe alobaki ke bango bakobeta. Biso mpe autour na biso ekoka tokobeta. Nga ntango soki na idée ya stade te. Wana idée nini? Nga na ntango soki no baalbum na nga nde nanu. Nga fo badisque nanu. Ntango soki idée na nga eza bongo. Yango mona tout le temps na studio ba idée na nga fo nasala ba. Omoni papa Lutumba. Ekomi na suka awa akomi kobeta na bibo. Oyebi nakenda ba concert wana ata ba 10 fois mais nayokaka bandela ba nzembo te. Boke dimanche oyo nzembo mosusu dimanche na bibo ouais. Dimanche yango mpe esala papa Lutumba. Donc nga ntango soki idée na nga eza kosala ba nzembo. Mosusu mpe idée na ye ezali ntango mosusu akebeta nde ba concert na Kimpese. Mosusu mpe idée na ye ezali ntango mosusu asala nde ba featuring na ye yango bulu na ye. Biso oyo ekaka te lokola babi stade biso toka stade stade stade. Bon sikoyo nde balongo moto akolongola stade oyo na tie bon na ngai nabeta sikoyo na Parc des Princes. Tochante susu. Biso to biso par de presse, par de presse. Eh, le ah donc. Donc eza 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 ke Nzambe apesi moto na moto likabo na ye puis eloko na eloko yaka na temps nango. Oui, mais moto na komi longa pe na course te, oza oza quand même bato oyo soki totie na génération na yo mm. en toi tokotanga 10 artistes ya musicien te na génération mm. na bino à l'époque mm. c'est vrai oza na baorchestre ya bato mais ntango bolongwe toyebaki keno te en tout cas na bato ekosimba montana mm. ekozanga te mm. mais bato yamonaka ndenge ozalaka un peu réticent mm. montana ndenge azongaka nsima pendant que oza na possibilité na bacapacité nyonso ya kosala mpe makambo bato bakosala okokasi na bacôte d'ivoire lelo ekomi à la mode. Nayoso eloko moko, je crois yo voyageaka bamboka tokendaka, soki babene, babokina Faso, soki bando tina lisolo ya montana, bayebisaka toyebi ye. Soki okei kota bakenya, banini, bayebi so bayebi nga. Donc ngai na forçaka nature te. Naza na bana bakoli, musique yango mpe nabeti, nayembi mpe trop. Donc lelo nakovanda na TV, ata na tie clip te, mais nzembo moko ekoleka, voi nangi kozala. Donc na forçaka su nature te, nazelaka oyo Nzambe abombela ngai. Et puis ndenge eza na ata oforce ndenge nini, soki eloko wana eza ya yo te, eza yango ya yo te. Soki eloko eza ya yo, ata olali pongi na ndako, yo kaka moto kozwa eloko wana. Donc na forçaka su nature te. Je crois banzembo na wana nayembaka, bato bayokaka yango, c'est bien pour moi. Ngai naotaki dernièrement na Gabon, nasalaki kutu video pa ya Papi Ndala, moto mo nayemba, ndeko mo nayemba nzembo ya emame ebebelinga emame. Une fille gabonaise aoyemba yango, aoyemba lingala, na filma ye, natindela Papi Ndala. Mais c'est bien déjà pour moi. Nakolinga te nazwa ebe. Ngai nasengaka Nzambe oyo soso amelaka na mongongo na ye, donc oyo ekoki na mongongo ya soso. Nasengaka Nzambe apesa ngai ebele mpe te mpo ekolekisanga mpe motu. Nasengaka mpe Nzambe apesa ngai mpe nazala l'échec te, mais oyo soso amelaka na mongongo na ye, pour moi déjà c'est bon, c'est bon. Yo oyebi ndenge na vivaka te. Et puis bato bayebi ke Montana azalaka na ye boye boye boye. Nga mpona bafanatique na ebele baza quand même dérangé. Non, so bayebi ke quand même artiste na biso aza na capacité kosala exemple. Donc fona betaka stade. Stade, orchestre na moko ezokendaka bacôte d'Ivoire, mwa baturquie, mwa banini, on te sent pas. Babi yo c'est plus Yo oyebi teke na auto abeta na Zambie, na Zambie concert mpena na orchestre na tobetela, eleka tina ba RDC, ba mamilela na orchestre na nakenda Zimbabwe na orchestre nanga, tokenda Ngola na orchestre nanga, tokenda Braza tu ba plus mbala ebele. Ye kutu mbala eboso Héritier mona Braza, tokenda nanga Angola, Gabon, totamboli mwa trop. Olobaka nde te mabe na yango. Nauteli États-Unis, ayika mpona musique ya orchestre nanga. Mais okenda na orchestre te. Wana ezalaki sikoyo eyaki banini babengaka bawards, babengisi nga, nakei, nakei mpe nasali nasali mwa quelques jours, nazongi nanga. Kutu bato bata poto babino vanda tobeta ngai bite. Ngai alingaka kini koleka poto, nazongi nanga. Koleka poto. Ben oui, ben oui, nazongi nanga. Donc ngai en tout cas na makambo bato bakosala bacourse wana, botyanga te, parce que nga lelo okomprena nini oyo oyo eloko motala bato no bapotana basala bacourse na bango, mais ngai na okota na jeu na bango te. Eloko nini oyo evitaka okota na Non, nga déjà natambolaka selon Nzambe, natambolaka selon Nzambe epuis kobanga Nzambe. Natambolaka bongo. Deuxièmement, bato mosusu bakosala yango mpona kolula. Ah, Frank Sema asali suivi moko mystique, nga mpe fona asalaka neti ya ye. Lokola ye atiaki 3 split na nini wana, nga fona atya 5. Moyebi ndenge France tema ye, ndenge Nzambe apambola ye te. Nakobetela lisolo moko boye. Garçon moko boye ayaki na vie ya pasi, avandaka mpa baninga na ye. Baninga na ye wana, mama bango aniokolaka garçon yango, baninga na baniokolaka garçon wana, ayaki na mpasi ya kovanda te. E garçon ngo sikoyo esalaki bamaltraité na lopango bamasta na ye. Mama bango, mama ya bamasta na ye abengani garçon wana. Garçon ayaki na mpasi kolala te, akomolala na libongo. Libongo kama. Libongo, masuwa oyo mpena eutaka nini, eutaka poto eyaka. Akomi komema biloko, akomaki porteur, amemelaka babiloko ti eye kosalaki mondele moko ayaka wana, amemelaki kaka biloko. Mondele amoni garçon, mondele ameki nanu, apesi carton moko alar, aki ata elare nde ekoka. Abino garçon aza sérieux, abengi abino ndenge totravaille na yo, ovandaka babino. Ngai nalalaka na libongo, nana mpesa ovanda te. Abi ah, yaka chez nga. Alipale mpena villa, apesaki chambre. Mondele akendaka ne bapoto, ayaka, akendaka poto, ayaka ti mondele wana ekomi voyage moko. Abino fona mambo makambo ati nasali na poto, c'est bon, natika mambo. Azwa villa wana na compagnie na ye, atikela garçon wana. Non. Tika kotravaille nango, tindela yanga la. Garçon atinda bambongo une fois, deux fois, normal ndenge ya kotravaille. Et akabela garçon na société. Alors garçon na premier voyage nakendaki poto, akomi na poto, sikoyo fo azonga Kin. Lokola entreprise ekomi monene, akomi na balara banini, abi bon bosomela nga to 4 parcelles. Bobuka yango fo nasala usine moko. Bakei lukela sikoyo parcelle oyo etala na place aza kovanda oyo banyokolaka ye wana. Akiti na aéroport, azoya sikoyo pour aya kotala parcelle wana, akomi sikoyo na parcelle wana na bagarde na ye. Et mama oyo abenganaka ye amona ye. Ah, mais mwana oyo aza kovanda mpa na biso, mais moya apusana eza te. Et puis garçon na reconnaissance aye, apesi bamama ngo mbote, akabeli bango mwala, akei. Mama na abeti baleki ne lisolo, abeti bana ne lisolo na bato ya quartier. Oyebi ke bana na bazwa vertige, ah, asimbi kaka kisi, asimbi kisi. Bango mpe bake koluka kisi. Et après kisi bazwaki, mbongo ekomaki kobota aire tout, ekomaki kosenga makila. Suka nango ba garçon na bazalaki so 4, 3 bakufa, moko atika, eh, 2 bakufaki, 2 batikali, 2 wana baye koluka sikoyo masa na bango na komai na la batuna ye so secret ne ala bango pa mwasi wana alongola bakisi na parce que mbongo ezobota trop. Garçon a expliqué bango histoire na yebisi oyo ekomaki total mpona bango, babulelaki motu, ah, simba bagwa nzoko eyaki nango likabo ya Nzambe. Ozo comprendre? Sikoyo nga na vivaka bongo. So okoma bulele motu ti oya osimba kisi, so okomi trop pressé kaka nasala bo nasala bo, oya osimba kisi pamba. Oyo bato mosusu baza mpe baosala basuccès, eza na likambo ya Nzambe. Eya nango kisi te. Jamais. Donc bato bakanisaka ke mpo osala succès na musique oyo bobetaka oyo, automatiquement il faut Mais kosimba kisi. Obligatoirement. Mais ngai ngai nabeti musique, nabandi musique na mwana mokina na million eti lelo nabeta musique, osomona ata nganga mwa aleka alobaki moto Nga toujours omona ndeni yo nde na kuzu na Mais banganga bato baobima na ba TV. Bokenda bakongo pamba. Nabi banganga ba surtout banganga bakongo miko baoleka na ba TV ti ye asimbaka mpa na nga, ye nga napesaki soki oyoka lisolo na nga. Et puis bosoka mwana nga mwa ata abukani boye ti nasala yango te. Donc nga nabeta musique ya bonzambe ti lelo, yango moni ke eloko moko ebouja te. Po soki okei nango na ndenge ya mabe, omoi ata soki omoteka bandako, okomoteka bakar, okomita makolo eteyaka bongo. Donc nakenda na nini nanga na bonzambe, yango moni nazalaka boye. Donc Nzambe apesaka, il faut ondima mpe ke Nzambe mpe apesaka. Mais nga nakobetela biso lelo vie ya Montana. Montana lelo bato alobaka chita, kolongwa na quartier la te, vie mobebeba, vie baskila, kutu akenda osala bakisi mo boye, ndako na ye ezikaka, akota akoma par terre. Ekuta ndako ezikaka na quartier la tete, ndako ezikaka na quartier la tete, oyebi yango te. Après baloba esu okoma par terre, donc okoma kosouffrir, tout ça. Yo moto koyebisa bango, yo moto oyebisa bango so na par terre ou na par terre ou bien na partiel, yo toyebisa bango. Lelo nayaki wana, azalaki yaka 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 yaka. Lelo nayaki, ozalaki ti nayaki na wewe, nayaki na velo. Te, na Jeep Nissan. Ya nde ya nse modèle bino fo modèle. Nouveau modèle oza ba V8. Baprix na yango ekoza bamole 100 000 asa likolo. Mwenge nakwea na nga, mwenge nakwea, nakwea. Ya yo te, yanga te. Omema mituna, ozwaka mbongo wapi? Te, yanga te, yanga te. Ngai naye nanga obeta baconcert kami yaka. Mais na biso cameraman na yo ya bogar oyo ye moto asalaka toza Gino Masampo. Gino, naboyaki na kotanga kombo ye mpona publicité, ye alinga batanga kombo na ye te. Gino, Gino amoni nga lere na ye na wewa na nga na kiti wana na parke na nga quoi. Donc tozo vivre. Ntango ozoyoka bato babeta masolo sur yo, alors que nyonso bazoba sur yo eza mpenza lokuta, olobaka nini? Motu moko aza proche na yo azobeta ateka masolo ya kati, ou bien bato nde bazokanisela yo mabe, to bato balingaka yo non te vie bazokanisela te yo mais mabe. Vie omoni na vie, soki oza na, soki omoni baoloba na yo te, soki oza na étoile te, soki oza na étoile, oza na eloko ya Nzambe, bakoloba makambo na yo ya mabe trop. Jésus ayaki na Congo, ayaka na mokili ti ayaka mpo abikisa biso, ezalaki mpo abikisa biso. Oyebi Jésus bandima ye te na bato ebele, mais lelo mpo oleka mpa Nzambe, il faut oleka par Jésus. Tozobengana basatan na kombo ya Jésus. Ah. Na kombo ya Jésus, je crois yo oyebi. Ah, c'est bon, nga lobelaka kuna bien te. Tokei tokei Montana. Te, te. Te, nalingi omoni fait oboyi ngai nakotaka Ouais, na te nalobelaka bien te. totunaka tolo baquestion te, mais des fois bato bazongelaka biso. Mais oyebi Montana, Non, il Jean faut Dieu ezala sur lui. bongo. Il faut ezala Biso nde bongo. faut toyede bato baotala Eh, biso mpona Wana te. bafi na bino. Oza artiste monene, wana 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 eza oza n'importe qui te, Montana. Mais wana ngai sikoyo komilobela nga moko, wana eza songa te. Bato balingaka nga, balingaka ndenge nazalaka, nazalaka kaka bongo. Et puis na mokili, mpo vivre bien, faut discrétion ezala. Soki moko etale bamakambo na yo, ezala bien mingi te. Baningi. Je crois nga bato bayebi nga, bato ya Congo bayebi nga bien. Et puis nga bamituka na ngai ya soki eleka, wana Montana wana. Donc basorte to mituka nazalaka nango, bato bayebi oyo ya jaune oyo Montana, oyo ya noir wana Montana, oyo ya bleu wana Montana, oyo ya nini, bayebi na bango. Pour moi, kaka koya koloba ngo na batv. Et puis nga lelo, soki lelo mwa stabilité ekóma na vie, eza mpona bato balingaka nga. Lelo tokee Poto, moto akozwaka bilongo eloko okosala nzembo na yo, bato basombi banini balaa wana. Soki ezosalaki lere mo nasomba ata mwa lipapa na nga na kolata, soki nazwi kaka lipapa yango, naye nango so na TV nando défier, soki bato bapesaka nga la meme, bato wana bakosepela te. Nete soki ozocomprendre. Très bien. Bato wana bakosepela te. Wana eza genre na nga te. Donc bato bamona nga kaka naati ekoti na ngai mabe oyo, zo na ngai mabe oyo, na mapolo nango na kati, na maketi nango mpe complet eza nango ya mabe. Mais bato bakocomprendre kaka: ah, oyo chapeau na ye wana eza nango mwa 1 dollar, blouson na ye wana oyo neti papa chéri alata wana ezalaka nango ya ba 3 dollar, ekoki nango mpo na ngai. Est ce que ndako eza kaka ndenge mystique? Bon, wana kaka Nzambe. Nga makambo tunaki nango na prière. Nga naza na papa Claude. Kabundu Alisa. Kabundu Alisa mpe tosambelaka na ye, papa Claude Kabundu Alisa. Naza na papa Jean, pasteur mo Jean, azalaka Limete. Naza so na papa Claude so ya église kimbangiste. Et puis naza na mama Michael. Donc aza bato oyo neti avant naye boye, nabengi bango na bino. Frank Sema abengi nga, nakesala émission, tosali prière, après na ye. Donc nga makambo nyonso ekomelaka nga, nakendaka nango na église. Nalobaka te yo kosala yango, kobetanga mbata, nakolobaka te osali nga mabe. Nakokende nango na église. Église wana batali babi ezalaki mpona boye, mpona boye, bakoyebisa nga. Et puis Nzambe aprotégeaka nga partout. Donc c'est ça quoi. Donc nayebi te soki ezalaki ya bamystique, soki ezalaki mpe na Nzambe kaka. Nzambe mpe akosala mpe. Je crois ntango ndako ezikaka, après ndako nayo ezikaki, omona biloko nakomei nango. Ndako wana ezikaki, ebotaki ndako mosusu. Voiture wana ezikaki, ebotaki baamer, ebotaki bamambo ebele, badire yango banini. Donc Nzambe aza na ndenge na apambolaka motu. Nzambe akosala mpe eloko moko, biloko no nyonso ebebi, et puis aboti oyo ya sika. Merci beaucoup, Montana Kamenga. Nous évoluons. Mais est-ce que na style ozomona ndenge nini ozwa disque d'or certifié, ozomona ndenge ozwa mpe trophée moko na Afrima Award, ozwa mpe ata mwa BET Award, est ce que na logique okenda na musique oyo, to espérer que un jour Montana rafle batrophée libanda? Parce que on dirait okomi olingi kosala so makambo bato baosala te, osala makambo selon ka yo. Alors que selon Nzambe, ngai selon Nzambe naka pressé te. Je crois Frank Stemay, bato bayebi nga très bien. Nga banda succès na mwa moke. Nga 19 ans, je pense, hein? 18 ans. Donc nga banda na ba 17 ans déjà, nasala bapublicité ya succès ya Marsavco, ya nini, ya Silfo déjà succès. Nga babasi bautaka bapoto, balukaka nga déjà na Kini. Nakenda na poto te déjà na baage kwa ba 17 ans déjà, na car déjà nasomba déjà Peugeot 504. Héritier Mvuga ayebi car wa mama esala biso. Donc déjà à 17 ans naka déjà na Peugeot 504 oyo débat baza nango, pauvre débat baza nango mpe ya sona. Et puis pauvre Joe Poster, président so Poster, azalaki nango ya pembe, ya pembe, nga mpe ya pembe na ba 17 ans. Sérieux, na bango bazopela. Donc nasala makambo, nakenda na makambo pose te, ndeko na ngai. Nakenda na makambo selon Nzambe. Donc eza kaka te faut nazwa Frima mpo nakoma grand. Non, tozali na Wile Longomba dernièrement na Cameroun, na mboka nini, na Yaoundé, non, na Douala, na restaurant na Wile tokolia, tomoni bagrillés moko baye yoka nde baoyeba nzembo bango: bandeko ya basi yoyoyoyo, bandeko ya basi, bandeko ya mibali te, mpona nini yoyoyo. Oh, bacamerounais biso me boyebi nzembo ndenge nini oyo, nzembo ya Lwambo, atangi un certain Lwambo. Ale sikoyo tobanda kocorriger bango ki bayembaka bongo te. Yembaka bandeko ya basi yoyoyoyo, balingaka basa bandeko ya mibali te, mpona nini yoyoyo. Tocorriger bango. Tala papa lokola papa Lwambo, lelo oyo otambolaka trop, kei na bamboka tuna bakende yango na radio, bato balobaka anglais, mais nzembo ya Lwambo ebetaka banda tongo ti lobi na butu. Azwa Frima te, nayebi te soki azwaka disque d'or na ndimi te, mais lelo komona eza likolo. Bapapa leyo batambu leyo babeta ba 8 jours na Olympia. Est-ce que azwaka biloko wana? Oyo ezotindaka naka ezwa poadi. Soki eye, mpo Nzambe aza, Nzambe a miraculé. Nzambe asalama na temps na ye. Fally pourquoi tozalaki nde na quartier latin ti? Lora ya koseka na toyemba yango. Est-ce que yo ndimi efali akotondisa stade wana? Eza plan Nzambe, Nzambe abaki na ne boye otondisa. Soki nga mpe temps na ngai ekoki, nakotondisa. Soki mpe Nzambe abi soki ekomi tour na yo zwa frima, nakozwa. Mais soki nano Nzambe alobi te, ngai nakoki lokola na ndenge moko artificiel te, nakozela ezala ye na ndenge moko naturel. C'est ça. Il s'appelle Montana Kamenga, je vous rappelle. Merci. Au salon Berly Diogo, à Londres, salon Berly Diogo. Merci beaucoup pour tout le soutien de la part du big manager, lui de tous les temps, de tous les jours, Héritier Mvouki dans la crèche, toujours présent et toujours aux côtés de son frère Montana Kamenga Yatika Kaete. Mais je vous rappelle que nous avons un sponsor ici, il s'appelle Fabrice Guitanvou. Parking Yaba Diogo, lui depuis, il nous suit depuis l'Afrique du Sud. Merci beaucoup, cher sponsor Fabrice Guitanvou. Merci également à Diezola, Motomoko bien, l'ami de toutes les stars. Donc merci beaucoup à toi, Maman Dalida Zola, et je penserai comme ça à l'espace Parc des Princes, ici à Kasavubu, sur avenue Tshikapa, numéro 26C, avec le patron Joël Simba. Merci pour tout. Merci également au gérant Stéphane. Merci à toi, merci à mon frère DJ Don, et puis Stéphane, DJ Gucci, sans oublier celui qu'on appelle bien sûr Lasconi, Grâce, tous les amis, bien sûr de ce côté-là du Parc des Princes. Toujours à Paris, nous pensons au boss Djonga avec l'espace Djonga 3 aujourd'hui. Ils ont beau Makaka. Djonga 1, 2, de l'autre commune à 3, à Noisy-le-Sec. Donc bientôt, dans le début février, awa, Marambouté, Zonga, na Ondenge Zalaka. Donc chaque vendredi avec Suzuki Luzubu, samedi avec CNN, et puis le dimanche avec Emile Alias de Mingongo avec le Wenge Poussana Tofanda. Le na ke na pena mwande ngona terrain oyo olingaka mwa trop te likambo ya réseaux sociaux. Natali yo na ba page Facebook na yo, ça va? Mais na moni ndenge na TikTok. Nakota nka mikolo. Moni à peine ba abonné ba Ben moke. oui. Ben oui. Instagram. Kaka mikolo. Pona nini? Nga kutu moto ayebisi nga ngo mama, mwana nga suka. Les deux relais quand même. Mwana nga beta baye na Marseille. D'accord. Kasi moto wana eloko te, mais na mwana beta baye na Na ba Chancel Mbemba. Te, ya za na, aza nanu, abeta na I14. Ah, I14 nanu, Ya na ouais. I14. Mais bango tout kaka na Omonaki Marseille. te, omonaki te na Dimitri Payet, omonaki te, yo kota ba biloko la. Ouais, ouais, ouais. Mais so photo tia na émission te. Si, si, to tia. Mwana nga Lydie Rollin na Dimitri, wa beta na Dimitri Marseille. Payet. Dimitri Payet. Comment on Lydie Rollin? Lydie Rollin. Lydie Rollin. Beta na Marseille. Kaminga. Et puis na mwana moko aosala cinéma aux États-Unis na Los Angeles, Tracy Wow. Kaminga. Tracy Kaminga. Ouais, mosusu ake licence à Marc Claudia Kaminga en France. Na Na Paris France, wana, ouais. Nzambe apamboli yo na bana. Ah, nga aza na eloko te. Ah, oyebi te na kwela ngai. Nakoki na kwela ngai, mais na mwana mosusu Pelletier Kaminga. Star ya monene na Tours na France. Soko beti Pelletier Kaminga. A changé comme le Pelletier Kaminga, mais a changé à comment Pelsi. Pelsi. Pelsi Kaminga, mon petit mot va tchaba lox pour face na ngabo. Alinga ku bato ba tinga na. Ba donc amila ça même ala ban chic. Alali ko mila ça so agena chic na bango ba wala na ngaba nini awi ko mila ça te ki amwa na nga. Ba ko découvrir so ba moni nga na ye. Donc ah frère, c'est mon nom, ça va fort. Et le pas ngana kendo ba terrain wa yote. Ah, Il faut découvrir facette ah, nous mosusu. c'est continue là, ça va fort. Alors donc ngai moi na ngape ni yimta sala ba biloko na ba TikTok ba ni ndé c'est non papa faut même coup de Snapchat. Coup de micro ba ba non ndé sel la ko sala singa déjà. Nana kutu na bani ba ko kota ngote. Donc na sala Instagram pona mwana nga wana. Et na YouTube kutu na coaching ngaka lobi lobi ya kaka na tieni ni nga wana. Non mais félicitations ba abonné bazo mataka. Eh oui, donc Vous lobi êtes bien. lobi ya kaka. Et puis naza na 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 ndeko moko nzamba tindeli ngai na benge Moïse. Dix Longo. En États-Unis. Donc avanda ka ye moko ti akomeli nga na Facebook wana. Et puis to pesana ba numéro to mobengana. Donc il y a un produit là où on a sa cover dans la deux projets. Dans la cover, on a bandé nzembo Love Story. Love Story. Général Major, Mbokatier, na Amour Interdit. Pourquoi bandé banzembo wana? Omoni o sala ya sika. Non. Nzozo te, oloyi bon on a recourir kana biloko nga kale pesa nga makambo. Eza deux projets. Naolanda yo te. Eza deux projets. Projet moko eza album. D'accord. Album agenda. Oyo bomoni babasi bayoka te. Wana eza banzembo mpenza sikasika. Alors ndeko na wana Dix Longo wana apesaki ngai ida biloko. Soki obandeli ba biloko wana nga na produire yo. Ye atie mbongo na yanje. Alingi na bandela banzembo na nga wana. Donc nabandeli yango. Il fallait normalement fallait bima poto soki osilisi yango tout. Il fallait bima na décembre. Alors eza lokola concert na obeta live. OK. Oyo oyokaki wana eza live. Dieu merci aka na studio amonaka. Eza live tobeta live basala kitoko mamutu. Normalement fallait bima na décembre. Mais malheureusement, auta kofela papa. Oh là là. Donc, oh. courage, dit que on est ensemble, mais toujours sur un air tout. Donc, papa a connu déjà, donc je crois, kala mingi te bomona déjà coffre wana ebima. Donc kala kunta ebima. Soki obima otia na chaîne YouTube na yo. Non, yango kaka système na yo ndenge Ah, bayebisi obi ngai nayi mpe mwa teti hein. Ezali eloko kafu bima te mais sikoyo mpe na chaîne na nga ndeka ebandika malema. Bunda na yango bongo. Ndenge ebandika malema malema biloko tout sikoyo nakotaka. Baya 1, baya 2, baya 3, baya 4 ebandaka bongo. Donc tokokende yango kaka malembe malembe ti bato tu bakomona ba 1 million d'abonnés. Babandaka na 1. Ouais, toujours. Donc tokokende yango kaka malembe malembe et puis bato bango otala na bango yango. C'est bon. Ah ouais. Allez, Montana Kamenga, c'est comme ça. Donc, soki ozwi courage te obanda na 1, moi mpo koma na 10. Sikoyo omoni biso sikoyo toza toza neti nga boye na banda musique ba internet ezala te. Non. Biso oleka ba TV, nini, ozomona. Et puis eza na musicien mosusu babandi musique na internet. Moi baza mire na mambo wana donc okota. Mais Koffi Olomide kutu papa na bino, ye aza dire na makambo wana. Te ayekoli yango. Nini ayekoli yango avant? Mpe namonaki na TV baki Fally kutu abenaka na kota banini banini Fally mutu apesaki idée wana. Donc banda obekala te parce que bango ba spécialité na bango eza ya koteka ba CD, vente makasi Koffi Olomide ozoma mais lelo mamu te ekomi na internet. Donc biso tout outi côté wana ya lokola secrétaire moko abeta dactylo sikoyo akomi na nini na ordinateur. Azalaka na mwa problème. Donc mais malemi malemi tokomokota na koti snap et puis bobo bobo kakese so ayebisa nga. Oh bobo kakese. Ye abengi nga some ndenge nini bato balukaka yo fo Instagram fo na banini banini. Donc na koti Instagram moto ya mibale moko ozela mwa bato ebele. Mais lokola sikoyo moto asalelaki nga yango nakokota yango te, na fonde sikoyo ya nga moko ya malemi malembe kaka ezoyaka malemi malembe. Mais c'est bon, ngai déjà ko France Temai, je crois na na musique nayembi to oyebi nga lelo nakotikanga mpe musique te tokolinga te te nalobi te natika nga nakotika te ti liwa parce que eza na makila, eza makila koko na nga, père na nga banini. Donc napesi ko exemple, nakotika nanga mpe ndule, nakovivre na nga, naolia matembele na nga, nakozala nanga bien. Et puis bato bayebi Montana, bayebi nga kaka na Congo te. Tokende na grand père na Côte d'Ivoire na voyage ya suka, des fois tokufa, tokende na grand père. Soki ozwi grand père tuna ye, ayebi so ah petit wana bayebi eti kuna ekoki na mpula ngai nga navanda na nini, navanda na bon déjà ba Côte d'Ivoire nga na baya bamboka biso kota kala déjà nga bayebanga déjà na Côte d'Ivoire na moins de 20 ans nabetaka de baconcert kuna, bayebiki Montana ozoma. Donc naza na rien ya koenvie te. Nde omona nga bo naenviaka te. Nga nde oza so otinga na ndako ya mabele na olala, so otinga na ndako étage na olala. Et puis kosinventer eza genre na nga te. Est-ce qu'en dehors ya musique Montana asala cope mosusu? Rien. Kaka ndule? Ndule kaka, ndule kaka na bandango. Siko nde mwa kala nazwaka mpe mwa bachance mwa kala po biso bandebisaka Mobutu ti talaka ale dongo Mobutu masa na nga nono jiji mwana ale dongo Mobutu oyebi ye ti jo asala bapagai na balemba wana banini mwana Mobutu camarade na ngai basela big star ayaka baconcert na basoda bakangi nzela moto akotala te série wana déjà ale dongo deja basérie wana tokabola baterrain ezwa wana ndako ekomi ya yo. Ozomona nga aza motu oyo nakoyaka na batv te, eza genre na nga te. Et puis naa na motu moko aza très cher mpo na nga, Micheline Lukulu, aza mwasi mwa bien, azalaka na France na Tour, apesaka nga. Micheline Lukulu. Bon, ata kombo pa. Wana belle sœur pesi mbote ebele. Micheline Lukulu ayebisaki ngai alingaka nga trop, aconseillaka nga trop. Et puis avant tokota kuti mpana motu naosola telefone ezalaki ayebisi nga okebe mission wana keba na biloba loba. Donc naza motu oyo bato bacontrolaka nga. Donc nakoya na TV mpona banda koloba biloko te. Bato bayebi na bango Montana, bato bayebi ti bayebi ki ye Montana moto azala na Héritier Mvuki. Bazonga nde aire moko ozobungaka na scène aire moko. Mais naza na producteur te. Neti soki moto asungaka ngai Pito Lukaya mikolo oyo abinazela na Pito Lukaya. Donc ye so abi Montana leka. Makambo ya miti oh. Yo ye moninga na yo. Pito Lukaya akaba ba 100 000. Pito Lukaya akaba ba 100 000 dollars boye tokenda mpenza boye héritier mvuki ayebi ti. Kende place boye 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 na banque boye boye tokoma brrr. Lisolo mwa montango ebetami wana. Non, big manager tokozi na libanda. Ah, nde yo obayeni big manager oloka ah, bopesa ko eh nabosani bongo na kati. Vraiment compte c'est compte. Tobimi mpe na nanga na lar te, tobimi na héritier mpe toyei na biso mpe na na kati ovandi na biso. Donc moto akipare ya mpe toluka mais en tout cas yo mpe bete mwa sete lokola abi mikolo montana afandi mwa moke mwa trop mais bon. Pito Lukaya asalaka nde osalaka mpe moto anaka ndenge alamuka so mwa ndambo te nalamuka déjà ozoka basi bayoka te ezobeta te nalamuka déjà. Allez, c'est l'ambiance avec l'artiste Montana Kamenga sur ce plateau. Yo osomonanga na olasa car obe parler obe forme. Yo tolobaka eza te yango batakanisaka eza te. Eza pe te. Na nango te nazwa ngo wapi moto okoya nga boye nazwa elamba bien wapi nazwa kara bien wapi nazwa ndaka bien wapi na nango te na nango te yo yebi te ke na nango te. Nga nayebi te. Yo mote cameraman nayebi seke motala ayeba kolo na nango te. Allez, merci à celui qu'on appelle le vénérable grand maître Choisi Matata. Merci beaucoup pour tout, Choisi Matata. Sikoyo Choisi Matata. Grand prêtre Choisi Matata. Tout n'est qu'à cité. Wana voisin na ngai. Oh. Mais tout n'est qu'à cité. Choisi Matata. Okendaka pa na ye? Oui. Oyebi ndako ne oyo wapi? Na GB. Mosusu eza ya na bandako ebele. Ah, bandako ebele. Sikoyo ndako ne tuna sikoyo ndako ne moko. Ndako ne moko oyo bato ayebi ya danger oyo ya monene mpe natonga ba deux palais ya minene mpo na lara. Voisin na nga tovanda nde ba 0 heure boye tosola. Parce que palais ne oyo ya mystique wana olingi ba palais tout. Moni palais na yango wana mokolo ke kuna. Lopango elandi oyo elandi ya ngai. Tuna ye mpo yo olingi bato baloloba loba. Tuna Choisi Matata. Tuna Choisi et puis nga nayeba ye kala lelo te. Donc so aza na mission ayeba ya bafa ezanga. Et puis aosala ndako na ye azoya kozwa baidée ya baarchitecture parce que nga na olobisaka ba n'importe. Non non non, Choisi Matata a très fort. Très fort. Allez, Choisi Matata, je pense à toi, merci. Témoignage kitoko ya Montana Kamenga esali biso vrai bien. Merci na Spero Sol, monsieur le président, sans oublier maman, maman Gisèle Matota, et je penserai comme ça Alain Dinamo, l'homme au suppose agréable Bogati na poche, na maman Janice Sambakondi. Merci à Dekos Mukoko, Mwana Nzambe, merci pour tout. Merci na bande nyonso balingaka biso boa tellement ebele partout donc à travers le monde. Vieux na ngai José Moulumba le Boga de Birmingham. Merci beaucoup pour tout le soutien maman Béni Penda Moulumba Barcelone. Merci à toi, merci à Noël Okito Black Déton, Papi Moulouza, le patron de l'homme. Merci beaucoup à toi, merci également à celui qu'on appelle Jules Dikando Motema ya Mapo Finini Ndeka Izalaka avec beaucoup de plaisir. Djenda et Makan. Le roi est mon producteur. Le roi est mon producteur, en tout cas, on appelle ça en date. Maintenant, On nous appelle ça bateau. Nabi, tout compte la producteur moko monene na mboka oyo. Le producteur historique Amadou Diaby. Il y a tchaka na loboko na poche. Il met tout sur la boîte pour ça la eloko moko ya pona Djenda. Amadou Diaby pena talaka biso. Nzambe a touché motema na ye que wana la talent, ala talentueux et que amoninga eza problème te. Biso talaka tant Nzambe. Nzambe asali eloko na temps na ye. So eza ezala Amadou Diaby, gloire à Dieu. So pe ezala mosusu, gloire à Dieu. So pe mopoete amonana te, tobundana kaka ekobima parce que tobimisa mpe lela bamoko moko. En tout cas, ne oyo osila nango te biloko to ekobima. Nani oyo? Obimisa ndambu ndambu to tozwa pe album mapenda ti. Toi omoni nga nde na biso kala linga pena oloba mama nga to te. Naza na moto wana États-Unis nazo travailler sur ba projet tout. D'accord. Donc un de ces quatre matins là, on a déjà cover ekobima. OK. Avec vidéo. Vidéo mba nga bimisa mba mona vidéo. Avec nga na la te mais so na sali bilo nga ya te ko album oyo vidéo mo eza te. Nga so na sali 10 chansons, 10 nyonso 10 clips mba mona sala bongo. C'est très bien. Donc je crois ko bima na yebi ke Pito Lukaya pe a rolanda émission na yo. A rolanda émission na yo, a ko benga pe. So a benga da ko benga pe Héritier Mvuki non Héritier lo bala. Pour nga na ya rap de banque à banque. Pito Lukaya papa. Ah, te na mona batuku non. Bon, ouais, pardon. Pito Lukaya. Te mama malamu. Ah ouais. Na artiste moko boye. Ya Congo mpe ya monene. Place aza ayebi. Tozosola ne bien. En fait, tosola ne bien vieux yango. Ave amukolo. Nakenda tosola na ye, nayebisaki ke sola Pito Lukaya, neti kaka blague. Oyo nayemba ye, nabenga Pito. Napesa ye numéro na ye. Azwa 20 000 mpona nzembo. 20 000? Ouais. Un jour, nde oyambaka bato mosusu moto akobeta lisolo yango. Azwa 20 chaque. Donc ata na moto malamu, nga nasengi na yo ata bapart na nga, ata otya salaire mo na fin du mois, na bando débrouiller lokola na nga na rien, ata la moitié na ndo afuta. Mais bwakela nga Pito Lukaya. Pito Lukaya. Ah, tata Mapasa. Tata Mapasa, père double, merci beaucoup. Mobali Irène Ilashi. Irène Ilashi. Bon, mwasi na ye sikoyo bien, mwasi na ye ata obengi père po apesa la ye alobaka te. Alobaka pesa ye ko. Pesa ye ko. Ah. Wana bato na yo. Alors donc année oyo ekosila te tokozwa Djenda. Mais napesi date te. Mais ekobima nango Tozelaka 2023. na ba album se esili. Mais mwana na yo ayaka na studio ti. Badinga, Dieu merci, il est Dieu merci, soldat. ayaka na studio, ayoka mpe ba niveau ya bankunga oyo ebetami kuna. Donc, Osali featuring te? Featuring nasalaki moko na Général Defort. Nzembo moko na Général Defort, kasi album na ngai oyo Innocent Mowe. Album na ngai. Et deuxième featuring ezali, mais eza surprise. Zota ba jeune oyo baosala makambo mikolo oyo. Mais oui. Tala ba jeune ebele. Tosona Héritier Mvuki. Bon, Héritier Mvuki, je crois azoyoka biso, esika aza po aza na biso awa. Tokobomba te, azalaka na biso de tout le temps. Petit na ye moko mpe akadara, ayebisaki mpe foto yemba bon. Ye moko kaka. Sa bato baza na lelo bazo basimbi Kisasa. Biso solo sima Léopold. Basi bayoka te. Bon, ça va nzembo moko, ba nzembo bato to bazwi. Et combien de titres? Oyo ya album, Album. 10 chansons. Et si bazwi ba bato nyonso? Te, ba nzembo to bazwi bazwi. Mais so ni na plus que Vraiment c'est Gaëtan Mvouya la sponsor na ngai ya po. Kasi ya te. Bientôt la Kinshasa, il est kaka. Ah, eh, eh, 11, yo tshela Ah, 10. maman rumba, ya biso ya te. Eh, tala barumba, barumba ya boulot ya lia. Je oyoki nzembo moko ti. Wana kutu cover. Cover, ok, cover. Wana eza na live. Cover na kitoko, hein. Oyoki, oyoki structure ya nzembo. Suka. Est-ce que différence eza na ndenge na beto na quartier na te na Eh, eh, reprendre prendre ce quartier tu beteli. Ça j'ai aimé, j'ai aimé. Boulot ezali, Yo, c'est boulot bon. mpena eza ya et puis nga tutaka na nga tolo te, bato nyonso oyebi ke Montana asala boulot na ye bien. Soki oye na kote nzembo na kale. Soki oye kote ba vocal na bomi oyo sikoyo na ba vocal na wala kote na concurrent te. Donc boulot eza nango. Allez, merci à celui qu'on appelle Eric Gbanier Mobali. Et ya maman Annie Bobo, et clin d'œil spécial à toi Eric Gbanier Mobali. Ya Jojo Ngonda Imene, la terre avantageuse. Nayebi ke oza toujours branché otala biso. Mais ndire ba mikili peno occupation te, comme que États-Unis. Ba bana bazala kuna ti. Mais nous kena mokala. Eh, bon, ba so tuni Koffi Olomide, oloba na Montana alingaka poto, ayebi so alingaka yango te. Poni. Quand tu es soki poto, moto liboso ayaka na bango bazonga ezala ngai. Et puis vieux, c'est tokomokili ba voyage biso mibale, moi toke, tokobeta 2 semaines, nga 3 jours, 4 jours, funa zonga na nga. Olinga. Naoki state awa. Nangi na bapesi nga visa une année. Mais nasali 4 jours nazonga, bato kuna bakaye nga, nga bi non, funa zonga, nga makambo ezalaka poto. Et nazongi na ngai. Donc ngai na, na, enfin, poto eza mboka na biso. Déjà bana na nga bazalaka kuna, bana na nga batangaka kuna, ba mosusu basalaka kuna, ba mosusu babalaka kuna. C'est bon déjà. Mwana nga sikoyo moko nde il faut akende. Soki akei na ye, ah. Pemi na yo tranquille. Ben oui, nga kutu na otala nde avenir ya bana. Nga te, nga sina, nga akenda poto ya kotumba, ya koyita, ya kokalisa. Ya ndenge nyonso. Ya pepe Déjà na suki, quartier ya latin, boulot, donc ya ba ndenge otikala ata na voyage moko te na Rien, quartier ata latin. voyage moko te na tikala. Et puis comme vice-président Ya na quartier latin. orchestre Et puis quartier latin ezonga nazalaka na poto. Nga nazalaka na poto. Bazonga na poto, bazongisaka Kisasa. Sikoyo nalongwa mpe na Kisasa, oyelaki elongwa na poto, nalongwa nanga na Kini. Donc nga na viva awa. Na viva na Kini. Okoma vice-président dele. Poto susa, tomona suka vraiment. Ba ezalaki kaka, ba wana faute na Koffi, mon père, mon Non, père, na ye. histoire, bon, yo opesi biso Mais version na yo, toza pe ya ye. peut-être moi, kolinga mosala na nga, respect mosala, kosala mosala bien, peut-être moi, ba discipline na nga ya boulot, nga poso na nga rep 12 heures. Déjà, ba 11 heures, naza déjà wana. Studio 10 heures, naza déjà. Aéroport, tokende 7 heures, 6 heures, naza déjà wana. Ata touta pa tozonga ka kokima, mais mwana de nga nayaki, na nga mona aéroport, funa zonga na nga kini. Donc, c'est ça, quoi. Eza ata soma ponctualité na ngai, respect na ngai, puis boulot. Peut-être yango mpe atalaka bino mwana oyo nakomisa ye vice-président, mais nasengaka ye merci parce que Eh, abimisa mpe cd na eh, cv na nga quoi mhm. au quartier latin eza orchestre ya catégorie A déjà oza le seul hein, apparemment comme vice président et puis ndenge ozalaka mpe sous jamais eh, bon peut-être bakoya mais nanu ti lelo naza nga moko nanu nasimbi trophée ya mama quartier latin vice président et puis naka fier nango parce que quartier latin epesanga mambo ebele hmm. stabilité ya vie ya mambo ebele ya vie hmm. oyo tokoloba a te nazonga na quartier latin hmm. et Big Star nde sikoyo ezwanga na zero ekomisanga motu mopa azwi nga na kimotu wana sikoyo apesi nga su makambo sikoyo ozoba na nga sikoyo nalela mwa mbalela je yo boyebi tokutana yango ere to ezalaka aza boye aza boye ata alati nanga coupe mais yango na coupe yango mpe eza nango mwa coupe mwa te toboka mwa ekoza ba trois tour te kua mwa tour moko kaka. Donc ça va. Allez, quels sont les programmes Montana Kamenga? Mais programme aussi ezali to to toza na tournée moko ya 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 Congo central. Mm -hmm. Eza na na acteur politique moko azosala banini na ye kuna epe azwaki biso tosala tournée wana mm. déjà totaki fai tobeta na songololo awa mais mbula ebetaki makasi jour wana mpo yaki eloko mwa plein air na stade mm. mbula ebetaki vraiment banda ntongo ti butu bato apoli banini mesime poli moye tobeta te. Je crois naozela bacommunike nga badate oyo batie po tobeta wana ya après wana tozobimisa cover na biso, baobengaka cover du grand prêtre sommet du sommet. Cover du grand prêtre sommet du sommet. Obi nga alinga biloko makasi te, namoni sikoyo motu moko aigle abengaka sikoyo grand prêtre. Ah, aigle abengaka grand prêtre, obi nayibi mpe kombo grand prêtre, otikali bongo grand prêtre sommet. Fallait alobi grand prêtre yo boya. Donc yango sikoyo tosali cover du grand prêtre sommet de sommet, nasala mpe na Fali atyango mpe poa aposte poste yango po epesa mpe mwa makambo. Boyembaka déjà, je pense, après album, hein? Eh oui. Osaka nzembo oyo yanga oyo somnifère. Somnifère. Un garçon bon, très reconnaissant. Lelo kanisaka te mwa fiti ko Nzambe kaka pour le nakomi aigle. Nzambe, Nzambe kaka moto asala programme tout. Tozonga kaka na plateau un jour. D'accord. Nzambe kaka moto na programme, so abeki toyemba su na Fali toyemba, so abeki toyembaka susu te, toyembaka su te. Donc Nzambe moto ayebi programme nyonso tu oyo biso tosala, mais album ekomi 95, 5 na etikali no eza surprise. Donc eza ke 5 ezaka likambo esili nde tobandi sikoyo koannonce. Okanisaka te un jour fallait produire yo na label na ye F Victime? Soki nakanisaka te. Oza na producteur te, oza na projet kosala mpe collaboration mwana mai menga projet eza wa mais producteur. Pourquoi pas, pourquoi pas. Maintenant okanisa? Non, nakanisa ngo nabi makambo nyonso eyaka na programme ya Nzambe. Oyebi vie, vie eza compliqué, ndeko na ngai, vie eza compliqué. Yo olobi na nga mopa azolia bakoko ti oyebi, alobi mopa oyebi aza aza intelligent, oyebi avi mwa mayele tout. Oyebi ntango mosusu na label na ye wana akobisa ntange alingi sikoyo na produit sikoyo basuzuki bamisie na ye bamboshi bato na ye to est ce que yo oyebi ntango mosusu ya vision na abeti bino sikoyo bongo bato tu baningani, oyebi epesiki pelekesi. Epesi mobulu. Yango sikoyo bino babenge Nzambe. Akomi Nzambe ya musique ya Congo. Sikoyo totiaka ba Dieu le tout puissant, nga basi le tout puissant parce que so de la musique hein, kokende yango te le tout puissant. Kasi ko ya musique te, ye alobi ya Nzambe po likambo tozosala ezobouge bato ndenge nini. Encourageaki petit moko mpona rep moko na boyika ta internet eyindi, apesaki susu artiste na ye moko susu mwa félicitation ya bise ya litama, internet eyindi. Soki aleki na likambo bakoko bato bayindi, en tout cas sekale akomi nene tout puissant, bien le tout puissant musique ya oui, parce que likambo na bato ebele oyebi etongaka maringa awa asala baventure ebele, mais namona wana ba internet te. Non. Mais mpo aninga ya Kofi, donc alobi eloko wana mpo atala bino nde boningani bosutuka kaka boye. Aproduit ta mosusu nani oyo peti na biso nani, peti na biso nani? Nani wana? Misaka yo moko aproduire yo, misaka yo moko. Se produit déjà nga moko déjà, nga se produit na biso wana esili déjà. Koproduire moto eza kozwi moto na zéro, obandi baprogrammation banini, mais nga nasali tout. Mwana ayaka sika amonaka bamusicien badamaka mpena badama zebe todue mpena restaurant oti Gombe ye na studio, tofuti mpena lara balie bameli bazoli koyemba. Donc tosala yango chaque jour. Donc nasi na produit album na nga, mais rien n'empêche mpe ke motu moko nde olobaki Efali, Fali tosololaka, Fali aza ndeko na nga, tosi tosola mpe projet moko ya bongo na ye, mais tosisa yango te. Tosola mpe projet moko ya bongo, soki lelo Nzambe atouche motema na ye ke non, namoni projet na bino na bokende nango ntina suka, nakoboya pourquoi? Nga aza bongo te papa. Bénédiction oyebi, oyebi. Oyebi mutu moko natangaka na babible, mwana Nzambe, oyebi corbeau eza sina mabe, mais Nzambe atinda corbeau ayela ye Damas. Oyebi eti Nzambe atinda corbeau. Soki oyo oza moto osambela, corbeau eza nyama mabe, motali bindaki, mais Nzambe moto atindi ye. Donc bénédiction otikela Eli biloko na Nzambe. Mwana Nzambe akosaka. Chrétien akosaka te ne. Oyo bagoa. Ozo comprendre? Taka Eli, mosala Nzambe, ayebi bien ke corbeau mpe eza nyama mabe, mais avanda mpenza boye, corbeau ele Damas, Nzambe moto atinda ye. Donc Nzambe akoutiliser moto nyonso mpona bénédiction ya moto. Yo kasi ozosenga Nzambe apesa yo, yo kasi kuta likolo ekoya, akoutiliser kaka motu mpo abénir yo. Nga na problème te, nga na coopéra na tout le monde, naza bien na motu nyonso tu. Et puis nga nde naza boye, Frank Semai, motu nyonso oyo asunganga na vie, enaki na posa mai boye nde cameraman na biso abogar ayelenga mai boye. Donc nakozala très reconnaissant parce que naki na posa mai okoma osala neti mwa nini, oyoka bana mitongo tongo héritier misinga tongo tongo, nga misala na boye te, mwa eloko ya moto na tie na nini te, mais apesinga mai. Je suis naka très reconnaissant na moto nyonso asungaka na vie, ata na eloko ya moke. Très bien. Je crois na omonanga na donc na seul artiste na Congo oyo naswala na moninga na artiste te. Banda kovérifie yango lelo, mais kopianga. Malgré batumbolako mingi, mais malgré matongi, kotumbola, kofinga, na répondaka jamais, na chrétiaka motu te. Et puis bandeko tu ya musicien nyonso tu ya Congo, na considéraka bango lokola bandeko na nga, parce que lelo oyo tozomona bibembe ezoteya biso. Gérard, des fois akufi awa, bapapa chéri abimaka te, papa chéri abimi na moi. Na moi. Ayebi ya na ketch moto pamba neti nga mpe moto pamba, omonike na ye awa moto pamba ya na ketch. Nga na omona bina moto pamba akiti na kaka mwa ketch mwa ya mokie, aye kotala vie na ye, baWerrason wana, no ba baartiste tu baya, baKoffi baya, Rambo uta ya avakenda bina okende te. So namoni Montana te ti baya kozwanga na ye, tosoyi na ye Ferre Gola, bataringi moto Nzambe. Soki ye te, meta songa na ngai napeke cri jour wana, parce que jour wana naza kolela. Donc banda na botanga na lela bongo te, mais seul moto azali komaîtrise nga eyeka Ferre, po toyaki na ye pembeni. So nabandi kaka beti nga sombe, ye moto akalma nga ti ebeme longwa. Sikoyo bato ndenge wana, eske nga nakoya koclashe mpo na clashele bango na tele? Nakosala bango tu wana, nazwaka bango bandeko na nga, mpo lelo so nazwi likambo lelo oyo nde bato balinga nakoya, bato bayebisa wana mabulu nakoya, mais bato basunga bato liboso ezaka bandeko na nga wana. Fally déjà c'est un millionnaire. Yo, il fallait bakabela nga 200 000, sommet des sommets, grand prêtre 200, yaka na bona parler 200 000, aopesa te. So lelo nga nakoyi, aosala yango. Bandeko tu wana, Werrason na bavie na, est-ce que oyebaka grand frère nanga propre? Est-ce que oyebaka? C'est mon grand frère propre. Epo aza vie moko nalingaka ye trop, trop, trop. Orchestre wana nde ebanda. Maison Mère. Tuna bato baancien ya Maison Mère, baancien ya Maison Mère oyo babanda orchestre wana, tuna bango, bakoyebisaka biso oza bato oyo tozalaki na besoin ya réussite. Eloko wana baa na maki na ali baa na ebandi na ndako ya prière, biso toza tokotya poate, nga nakotya ya poate quand même. Donc azalaki na besoin ya réussite ya eloko na biso, bake kuna ntina bamonga fula, donc partout tozala. Donc biso tozalaki na besoin eloko wana esimba, lelo eloko esimba. Oyo asi Wera place aza wana mpena, ayimnake moto kozanga ata kosomba mai ya 2000, atikanga atikanga te. Yaye naka daya na Michel Lukulu, grand prêtre ya kosakana te. Aza na na Tour. Na Tour. Ah, Michel Lukulu. Michel Lukulu, yango te na yango wana. Ah oui. Nga mpe nakanisi Jilo Okula Umande, spécial à toi. Merci également à Germaine Kisungu depuis Lucerne, maman na ngai chérie. Merci pour la première dame de Lausanne et papa na biso Belisha, baparent ya Rich. On dit doit ne pas comme les autres. Nous sommes vraiment à la fin avec Montana Kamenga, sommet des sommets. Très bientôt le cover sera sur le marché, cover du grand prêtre, sommet des sommets. Le trongo Montana Kamenga, totika grand prêtre sommet des sommets. Lokola balobaki déjà grand prêtre sommet des sommets. Wana appellation aigle mo. Aigle, totikala na kombo wana. Grand prêtre sommet des sommets. Allez, c'est la fin de cette émission. En tout cas, na remercier yo lelo mpena. Émission tokende yango ndenge bato bakendaka nango te, okoki nga te lelo. Te, lelo fino ganye ngai. Franck Stemay non en tout cas ensemble nasepelaka no trop ya garçon moko bon merci ça bono bien mikolo toyebi ke mpe na top yo okoya lelo te lokola biso yo okoya lelo te biso mpe tokoya te donc napesi kaka mbote na na remercie na yo moko nde oinvite nga nga mpe na remercie nde oye et puis na na remercie susu manager na héritier Mvuki mm. parce que c'est grâce à elle lelo mambo big manager manager héritier Mvuki depuis mm. le temps mm. donc mon ami d'enfance ndeko na ngai donc tokuta na loin donc ye kuta ata batie songi songi ata bamoi toswala tokamonaka na biso te tobongisaka kaka ata ndenge nini tokobongisa kaka donc ye ngai na eti liwa moko ake moko atikali moko alandi héritier Mvuki et puis na pesi mbote na Levis Kengamu touriste agent touriste Levis Kengamu Olivier Mbemba et puis là ça on vous dit na Londres grand prêtre ya kosakana te là ça vous dit na mwasi na ye Naomi Kosa et puis toleki na Mike Batanga mon frère Mike Batanga de tous les temps yanga nabosana omoni bato na nga Mike Batanga Mike Batanga donc ye kutu nona bambongo ya crédit chaque jour eutaka na Londres ye oh. Donc Mike Batanga vraiment mon pote mwana moko moke atonga ba immeuble ma bon marché na ba gombe banini donc mon pote on est ensemble mm. Et puis naleki na Maurice Spencer na Switzerland Iman Dongala napesi so mbote na Douve Moweni Playboy naleki na, na Bruxelles wana namoni Rachidi Ntima mm. de Boston Adio Diogène deux fois te na kati ya Switzerland et puis bato tout hein bato tout bayebi Montana Benji Garé moi Olivier Mbemba mokonzi ya Guinée et puis na ba cameraman na yo tout hein Merveille Mampuya Merveille Mampuya Gino Masampu Gino Masampu Chaton Kolo témoin témoin Gino témoin et puis là Gino Masampu témoin faut ya pe parler. Il faut parler, il faut que nous abayions. Mabele ezala kotaki nkolo ekula. Nzambe na nguya. Non, obi vie musique, il faut ozala na banere solide. Ah ouais? Soki oza na banere solide te, okoka te. Et puis Congo faut oyeba yango ke Congo ekenda etambolaka boye, etambolaka boye. Soki ozolanda na motu, ocomprendre, oavance te. Nga vivre na nga, je crois nga namonanaka te. Te omonanaka te, omonanaka te, olobaka te, ofandaka na coin na yo, bon. Omonanga ça fait combien ba une année na ba 3 mois tokutani su lelo omoni nazalaka nga yo omonanga na wewa mosusu be nayi bon toleka toleka kaka. Allez, merci. Nous sommes à la fin avec Sommet, avec le grand prêtre. Ouais. Sommet des sommets, ouais. Montana Kamenga, qui était bien sûr notre invité aujourd'hui. C'était une très très belle ambiance dans ce studio avec Héritier Mvouki la crèche. Ah, ça, bien à tout, Kasi kasi ye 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 na Ferre kasi baa mitema moko ti. Bamoto Nzambe ti. Bato Nzambe. Héritier Mvuki aa na motema ya bonzambe. Omoni omoni motema ya Ferre aa nango ti. Aa na mbongo, aa na succès, mais alingi kosangana na bandeko na ye. Bandeko ngo bayembaka danger. Mais bakendaki na mwa bacoin na bango alingi rassemble bango. Motema wana ezala motema bonzambe. Donc bato bongo babengaka yango moto Nzambe. Yango soki motema oyo Héritier Mvuki aza nango. Héritier Mvuki alingi komona te tala moko boye. Ponga mpe naka na motema yango. Ponga mpe nakotika mpona obimisi motu te malgré motema na wana. Nga sikoyo nga sikoyo natikaka Héritier. Mpo soki nayaki moto Nzambe te, mais natikaka akenda te. Par omona ndenge mwana na JDT nga non nzala na ye. Ndenge mwana aza na bina file non nzala na ye. Mikolo aza na Jan, pa Jan abeti mama na ngai. De retour. Ah! Le retour de YAJJ. Non nzala na ye. Donc Héritier Mvuki soki asalaka ndenge aza nde moto Nzambe, ana motema bonzambe. Yo motema monene ya bonzambe, ndenge obimisa ata mwana moko te. Ouais. Ke mwana moto oyebi mpo na Montana. Makambo oyo oyo nayebisaki yo te mamu papa alobaki mwana te oyo so question na ngai papa te tolongoli papa. Euti pa papa ti ye avant ye bolobaki yango te. Avant ye bolobi te. Yango te mpe Nzambe le tout puissant. Allez, Nzambe le tout puissant. Bato balobi kaka bato tu balandi. Tosisi na biso avec Montana Kamenga, je pense que il est toujours présent. Après cover, tokoluka ye, tout à l'heure, oyo ekosala na marché de disques. Management Makasi, on est là, on va appuyer, on va faire la promo ensemble avec l'artiste. Montana Kamenga, sommet des sommets. Merci à vous pour l'attention particulière que vous avez accordée, bien sûr, à cette émission avec l'artiste Montana Kamenga. Soyez vraiment attentifs. Abonnez-vous sur ses réseaux sociaux. Donc, on commence par sa page Facebook, sa chaîne YouTube, son compte Instagram. Vraiment, pardon. Et puis, voilà, et aussi la biso. Pardon, bandeko bolobaki mwa to nazala mpe na bafacebook, nazala ba Instagram, nazala basnap, nazala ba nini zu mosusu wana. TikTok, TikTok, Snapchat. Nakoti masolo yango, nakoti yango. Ozokoka yango quand même, hein? Malé, malé. Oui, nazomekameka ko. Soki kutu kutu bon moso ya monene, bon, déjà computer eza déjà na na computer eutaki mina. Bapeti bango bamakasi na mambo. Eyaki déjà bon mwa sika nasako mpe na émission ya nani, ya Madinga. Nalasaki yango déjà. Donc computer eyaki ya moke nango, ya mwa moyen nango mpe so ezoya. Donc na ngango mpe nazomeka malema. Tiaka sikoyo bafoto chaque jour, bavideo chaque jour. Yango naosala ndenge électrique olayebisa nga, mwana nanga électrique olayebisa nga. Donc nazokendaka malembe, malembe, malembe. Biso mbango te, malembe. Te, malembe, malembe. Bato balingaka nga mpe trop, bato bazokomela nga. Et puis fo mona bamessage nanga, ozomona Camerounais, Baivoirien, Bakenien, basila, bato na bikolo. Banoluka oyo mpenza. Bazokomela nga trop. Donc biso mbango te, malembe. Je crois oyo Nzambe akosunga biso, ekende kaka bien. Bokota, bosabonner massivement, boaime, bopartage. Surtout na chaîne YouTube, po cover eza koya. Donc po ozala na temps, il faut ozala abonné po ntango akotya cover directement ozwi yango. Mais cover wana, je crois bato bakosepela, parce que nabeti love story koleka ndenge nabeti yango na Quartier Latin wana. Je confirme, bokoyoka banzela bamai na. Donc nasali na bacorrection, bacorrection mpenza ya voix mpenza. Boyo bon, bato baka liboso eleki, mais le boyoka mosala nasali omoi na love story oyo ya lelo eleki oyo elekaka wana. Et puis nabandeli Général Major. Général Major, très belle chanson. Général Major wana beti oyo nasali yango sembe, parce que nasali nzela mpa mopao, nasali nasembi za biloko ya baquartier la te, bavocal na nga banini. Donc en tout cas bosala tout conférence soki boyoka yango. Et puis nabandeli nzembo Mboka ti. Et puis nabeti su nzembo na ngai ya Amour interdit, nabeti na Big Star. Donc nabeti yango koleka ndenge nabeti yango na Big Star ya. Donc nayebi so yo nangi naboma yango ti. Donc nabeti yango na kanda. Donc cover oyo eza kaka na 4 biloko. Donc eya na love story, eya na Général Major, eya na Mbokatie, et puis eza na nzembo Madufa na kati. Donc bozela yango vraiment, boyoka yango, boyoka mosala ya kosakana te. Merci beaucoup, Montana Kamenga. Je crois bato nyonso basepeli komona osusu lelo. Merci à toute la grande équipe technique qui nous a bien sûr accompagnés pour la réussite de cette émission avec Montana Kamenga, sommet des sommets. Nous sommes au mois de janvier, toujours dans la décembre, trop pression. Atika makambo ya sala wana face à biso président na média cette fois-ci. Allez, merci à Merveille Mampouya, Gino Massampu, Chaton Kolo, merci à Dieu merci Madinga et sans oublier Patrick Ngambe, toute la grande équipe de l'Afrique Info, je vous dis merci. Et je retrouve prochainement. Mais ah, aussi, c'est la prière. On a un chapeau parce que les victimes d'Assemblée face à Franck, ça, toujours aussi, c'est la prière. Soit tu nango, soit aussi c'est nango. Dans les années, le quoi, on a remercié l'équipe technique, la totale biso, au bon de la porte aussi ça. Ok. Merci Nkolo ndenge opesi biso opportunité ya kosala émission oyo. Vraiment, Nzambe ekumisama, sanzona mpo te émission eleki malamu. Ebandeli tosengaki makila na yo, ngai nasengaki na ndenge na nga, Frank ayebaki te. Makila na yo esopanaki kati na esili oyo ebebisaki nyonso oyo Satan atiaki kati na esika oyo. Merci Seigneur. Baide nyonso elekaki awa, nasengaki ezala yo te epai na yo mpe namoni émission eleki malamu. Zwa lokumu, sanzolama na komba mwana wa Jésus Christ, amen. Amen, au revoir. Munwe qui a dit que bandule kozonga te chez Jonga, chez Jonga 3 azongeli base na ye na Paris, oyo esika bozalaki kolia, komela mpe koyoka ndule na niveau ya deux fois te. Boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Jonga 3 awa, chaque week-end bilenge ezongi ya ndule. À partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule. Bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4, grand chanteur de mon pays, à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa, bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche, sombele suka bisanga, bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo, la voix qui cloche, elongo na Wenge Pusana Tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko night club to. boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule mpe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya kin, c'est Djonga Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy le Sec na nsima ya McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Attention, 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 attention. Lelo tumemeli bino triple action na kombo ya Maxi Bio Café. Maxi Bio Café eye mpona kopesa kimia na bavi na biso. Pourquoi tobengi yango triple action? Maxi Bio Café ezali kopesa solution na trois catégories ya baproblème ya santé. Ndakisa, éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, mokongo pasi, ata kozali na problème ya érection faible. Maxi Bio Café ezali kopesa yo endurance mpe efficacité esengeli. Ya mibale, Maxi Bio Café ezali kosilisa graisse nyonso na nzoto mpe kopesa yo taille oyo esengeli, libumu ata soki moke te. Ya misato, mpo na baye bamesana kosala mosala ya pasi mokolo mobimba na se ya moi to mpe na se ya malili, Maxi Bio Café ezali kopesa yo vitalité mpe énergie ya kosala mosala makasi uta mokolo mobimba. Bosimba ete Maxi Bio Café esalami na baplante naturelle mpe efficace mpe ezali na lolenge nini esengeli komela yango mpo na kobeneficie na triple action. Mpo na baye bazali na mikili ya poto, baye balingi kozwa Maxi Bio Café, bolanda biso na nzela ya singa na banimero etiami wana mpe na baadresse oyo totieli bino. Maxi Bio Café eye mpo na kopesa kimia na bavie de couple na biso, na basante na biso. Maxi Bio Café ezopesa nzoto kolongono. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai, Kiyanda Nkala, twende! X-Pass.